Bandeko balandi mokili banga pe sambela na yebisi bino. Lelo penza kotala makambo ezoleka entre bato oyo bakangaka karaoke, bakangaka ngo catch, bakomisa ngo ba bien privé na bango. Lelo ba reprocher bango pona likambo basali eza ya bien te. Mais bazongi na TV po baya ko répondre Karine Pala. Yango era mongo ba sanganela to sanganela o photo yebaka. Ko sangana oyoyo. Ba abi trop de familiarité engendre le mépris. Vous voyez bien ba français ba loba. Trop de familiarité engendre le mépris. Bisanganela mwanza mususu yango fotika amamsa za ndinga zalaka. Po era mo ba mususu ko zibo pusi bo pene pene na yo ba yeba poti buzoba. Tant na loba on ba bandima te. Marie-Jeanne. Oko karando. Marina Laba. Bokoki da rando. Rando ya résistance na pema. Pardon. Nga makona nga la tira na mamboala te. Mais nazo ressort analyse moko normal et exact sur makambo oyo. Et puis après bino pe boye ba opesa nga vie na bino na ba commentaire. Po mokili oyo pardon banga pe sambela. Marie-Jeanne Penza. Olo ba pe sanje. Yango émission bon pour toutefois tokotana nous na vif du sujet. Mais avant na banda makambo nyonso boyebi kinga na pesa na merci na kolo nzambe tata mokili ya nyonso. Coupure publicitaire bambote msela. Plus question ya kotia ba colis ba conteneur pe biloko ya ndenge na ndenge na mboka ya Chine na ba agence ya Simandaku. Agence de fret ADBM Trad et full service, agence de fret aérienne et maritime yende ya mukolo kokodi koko na masolo etali ba agence awa na kati ya mboka ya Chine. Oza na posa ya kotia biloko na yo na Chine et komela yo partout dans le monde besa ADBM Trad et full service confiance. Pour na kotia groupage conteneur topé full container, achat et vente à distance. Pe otia ba kolina ya ndenge na ndenge pesa biso confiance. Côté ba prix ADBM Trad et full service ba réduire ba frais na bango ti na 30%. Et solo la ki toko na ndenge ya defoite otie biloko na yo et komeli yo partout dans le monde okozala. Pesa biso confiance. Pour na ba contact bobenga biso ba numéro oyo oza bon mobimba. Il y a différence et ça que au Tebiloko na Chine au Futimbongo na destination. Et oui. Te azop sans charge te alo bande vérité. Wana na kondi mangote banda lelo ti lobby atika ko azop sans charge te. To contribuer ba 50 dollars to pesa kuna ba transport to futana ndo futela biso. To bosa na te kinzamba zali ko to ba vérité. Ba sponsor so ba ye wana ba yebi ke ba pesi yo mbongo po always pass. Ba pesi mbongo po always pass po na biso nyonso. Obimisi mbongo na kata poche na yo te. Ba sponsor ba tandami wana 4-5. Nga Marie-Jeanne Bololé na zui infraté. Ba sponsor wana ba pesi mbongo espace wana po na biso nyonso. Sikoyo contribuer na nini? Eza injure. Rien que la vérité. Namoni kama vanda awa esi otala nga bengana ka yo te ko bengana te po na lamuka na te na ke ko senga eloko olia to mbongo na ndaku na ye ko bengana te mezaka muta sala neti ko te mo ba mona yeso ndenge nini kwa. Marie-Jeanne Bololé nebisaka bino que Yaya, avant boleka na ba TV, les gens n'ont bino que en tant que bomi benga ka soit disant ba star entre guillemets. Avant de passer à la télévision, faut bozora tang. Ya koye ba kokoto ya ka ba communicateur. Ba misusu bazaka na ba communicateur nécessairement pas. Mais beaucoup te rappelle ba mibali na bino. Bolinga pe mibali ya mayele quand même. Oh yebi ke na musala na osala. Ako apporter un plus à munene. Kozora obalte politika pantalon. Il faut pas apporter quelque chose dans musala nao, yo pozo apporter dans musala na, il n'a pas conseil. Hein? Aux yeux atta chéri no tuni, ah papa tala ndenge moni bena ke loba makambo ya Karine Pala ezanga te. Tala yo moni ndenge ni. Apesi yo moi idée. Po boye vraiment elandi kombo na yo. Nde baloba Marie-Jeanne Bololé, mais toutefois, je m'abstiens de dire certaines choses. Mais Marie-Jeanne, moi je suppose, au sali plusieurs années na kati ya karaoké. Yona ma pona bosa ninde ko chape
parti ya Marina Laba. Na oya pe koloba parti na ye. Osali plusieurs années na karaoke wana. Okendaka. Ngai soki na yebi ke na besoin ya mbongo pona eloko moko songolo to pakala. Et que Mouninga was un sponsor, il fallait commencer par demander un contrat. Il fallait commencer par demander un contrat. Tellement bino bo panza na kaka bo wele laka. Bo kei bo sali bo silisi e komyo ngana zo ata infra to zo infra ndengeni. Contrat na bino ezalaka ke yo ndingo ya wana oye ko kengela ba sponsor pour pas pesa infra to ezalaka ndengeni. Quelque part eza promotion ya makambo na bino. Na yebisaka bino mbala 70. Que bo travailler ki Starmania bo wana ngona nute. Pona star jama ko longo na ndaku na ye mutu moko abengisi ye to abandi opanzanelo kwa mutu moko bo tianga pe te. Déjà tant kazo kota na groupe watu na déjà intérêt na ngana makambo ya nini. So an intérêt te ayate. Mais bino siko bo panzanela rande biloko abatu mutasali mo organisation na mo eloko ne biloko mo panza boko mo kasa kapare na ngo komi loko ya bien privé ya bino famille bota. Pona nini bo welela boko ma place wana po ba misusu ba yate. Bo welela bo sa capare bo sa ficher comme ça batu ya ka mususu ba koyaka te po ba moni bino bo sa ficher bo komisa ngo lokwa ya bino. Po ndenge bo komisa ngo koma apela lokwa ya bino. Ngaku na banda okanisa ke bino ndenge bozana sûrement bo lia ka somo. Lelo komi tazo ata 50 francs te to futa ba $50. $50 futa ba ninga neso ba bo futa $50 te. Baninga mususu bazawa na oyo banu bando linga bo bebisela bango. Ba yebi ke bazo gagner na kati ya makambo wana la musu voyage ezo bimakuna ndenge karaoke ekoko banda ko se déplacer ba sponsor ba okola et tout ça là ekoko banda ko mema batu musu na poto et tout ça ba misusu pe ba na susi ba ke poto bino siko komo ya koluka bo détruire loko wana po ba efongwami e komi ko za batu nyoso po bino bokanda komi sango bien privé na bino pour que ba misusu ba yakate mokili banga pe sosola banga pe sambela ya solo. Est-ce que ya Karine Pala ayebaka ke ba maman mi balende ba ya kosa ele trouble na kati ya musala na ye. Et aller encore plus loin dire que neti Marina Laba tant on a landi émission na ye tonton il dit des choses moka lo ba contraire nango. Parce que Marina Laba dira que non ya zalaka lokwa mundele ya vivre lokwa mundele. Mais mundela ko ba ndo bunda na kati ya karaoke bongo te maman. Ce qu'on appelle le quoi le comportement mondial les a même la manière de parler na yo mona que muto a civilisé mais makambo bosala na karaoke maman ezala cause que za civilisé te et puis tala mwana ngo bo bunda na Sam mwana na yo ndozo bunda na mundela ko sala ndingo na te en tant que mundele andimaka reproche. So muninga yebisi eloko sala ko sali mabe po ezelo nga na organiser mbongo eza na kate tout ça parce que akoko ozanga pe ba sponsor ka likolo na bino likola désordre wana bimi sponsor ko ba makambo ko mina désordre boya kimi muninga na droit ya ko reprocher bino yebisi bino que non ndenge boye ko bunda na organisation nga eza bien te botika yango alors non suspendre bino pour que ba misusu bazo leso esala mate congolais te malinga reproche te alinga rate ba yebisi ke likambo sala eza mabe faut pas soutenir ye kaka na mabe na ye que likambo sala eza bien continuer ainsi de suite. Non, ça se fait pas s'il vous plaît. Onga zaka lokwa mundele na pardon nini nga na comportement nini ozana ngoza lokwa mundele ma mingi Liza wazolia na ye gâteau na ye estungisi bino bosaleli ba faux compte boki ko tiela ye ba commentaire. Déjà kaka réponse na par rapport à Liza et la kisi ke compliqué parce que yo zola raté oyebi ndenge nini Liza ba suspenda ka ete balongola ka Marina Laba tanga zoloba ke Liza ndinga yaka tanga na yaka na kutaka ye balongola mais muto balongola ndene ye kozonga susu loba ke na kutaka ba suspenda ka po likambo ona yebite bino tango boye kokota sima ne bomemi désordre makasi na kati bomi kisongi bomemi séparation bomi makambo ebele. Liza wana sali yo nini azalaka master na yo akepa bela boke kolanda ye kuna bosi bo panza bango ka kuna nzamba monaka bino lelo pe nzamba azaka nzamba bolingo Liza tango boke kopanza ye avandi place kosala eza pena te ti aye ko se retrouver na ye pa Jérémy ye wana azo évoluer kitoko pa Jérémy bino bisika bowelelaka wana batikela bino yango bosalaka nango nini bisika bowelela wana bomona ndenge ezo s'effondrer bozotala na miso ezo s'effondrer devant vous
Et comme yo nga nazala kuna me nazala so na tante na mabele film nini osalaka mama aboni 20 ans makasi boye na ne oyo bandaki ti siko osali combien de films en dehors ya Bella tokenda bongo mpo olobi ke na Bella comment okende momentanément parce que tu es très occupé na batournage mosusu tournage yango wana mpo ya liza ko toomona ntongo midi poko ya yo siko eza wapi ya yo oyo koma kosala trop bozomona nde oyebi bato bakoma kongola aza malin mwa mwasi aza maligne do baomona ndenge nini bayaki pa ya Bella rango nayebi te soki pa comprendre te bato ngo baye baséparé balukelo baproblème na bato ti basisi sikoyo bakomi très occupé bamoni koo s'effondre bazwi yo bamemi na nzela effondrement batiki yo sikoyo s'effondre bango sikoyo bakomi koluka na meti moko se retire one biso toza très occupé yango tozala su mpena mingimingi te boso babengi nga nango ya so babengi nga te ça sent déjà quelque chose yo ozalaka wana ntongo midi mpe pokwa filme mate kita yo oza na kati okomi occupé na nini bakoma bengo na Canal Plus okoma osala na Nollywood to na Hollywood rien donc bazwi badisposele yo nyonso mpo okende na chute et puis bango bakomi très occupé baomona effondrement na yo nde baokima siko malembe baoke etala ndenge nini ekende basanti ke courbe eke mabe yango bakomi dako moko se retire kolobaka na misa bato ke non ndenge eza wana toza mpe très occupé yango tozalaka susu te il faut esengaka nga nazala liboso ntango bando oleka ntongo midi poko wana babanda osala casting ti bokobimisa nyonso na ebimi te etelemi na gorge ekobima kaka tozali awa ça prouve déjà quelque chose et puis sikoyo nazongeli Marie-Jeanne basponsor oyo bayaki mpona makambo ya karaoke c'est que soka oyo na motema mpo omoni moninga asali organisation na ye yo banda koya ofele otikala kosenga contrat te soki omonaki ke yo oza na besoin ya contrat il fallait osenga contrat te fallait oyebisa ye ke ngai mpenza ndenge na makambo il fallait contrat yango mams charisme evandisa mama il faut kovandi malamu zanga biloko olia azala na charisme na ovanda nango tonda nango na ndako batela yango kolongola yango te respect na yo faut pas elongwaka bino bano kende kowelela biwela bipanza nela mais c'est normal vous êtes venu pour le njo elakisi ofele et quand tu viens pour ofele il faut supporter ofele ndenge nini ezalelaka e moninga azwi atie mayele na ye asali makambo na ye basponsor na ye baye yo lingi bakatela yo aparticipe na effort nini d'ailleurs mpe nga mpe na comprendaka te Marie-Jeanne tozobana mpe sérieusement mpe na zwana akiti faa nani na karaoke yango nte boni yango malonga mpe na Marie-Jeanne yo yemba oyo eningisa karaoke eningani ndenge ya no tomonaka ye nde tomonaka ya Gabi bongo na répétition ya pamba osanti ke karaoke résu forme na répétition ya pamba Marie-Jeanne oyeba nzemoni allez le bleu allez t'es à la maison allez le bleu yango nde yebaka pardon na boya la kosumuka ya mona makambo pardon bakomedi bozala makambo pardon il faut ka muta beta ka bordure il faut ka mutani na posa oloba ta loba kaka nango na bisaka bino très important pour s'entourer de bonnes personnes moni ya batu muso moni mama Kisi Delta par exemple aloba ngo mikoni so kakena na classe te yekuta bino ko bozo ba chance lemso ko mata na moi diplôme ba ka diplôme ngo ba bamba ya Kishasa o ba diplôme so ezapela diplôme ka mutakenda na eka classe te anoza la pene na la mur ya école mazu diplôme mais ya lobaka ya azoka ta chance ko mata na deuxième primaire te mais tala ninga santoura tala kota koma parce que mutalemba ko apprendre te mutalemba ko fongola cerveau na ko tama mbasika te mais c'est pas le cas pour vous bino vina bino mobimbe zakaka na lobi na kanisi vous ne réfléchissez pas et vous ne pensez pas à ce que vous dites zubo zoka tangu ya ko zoka ba communicateur ba sunga ka bino nazo betela bino ngo CT po ekolongola bino bosendi romona que ti ovani na plateau donc tango yo loba que nazo ata différente mais tango bana loba que bato supposé tango loba ko besoin $50 ozora $50 au pesaka mais c'est que yo ne mutu ozaki ko réfléchir te parce que tango yo ke ine loko yebi ko lingi ba futa yo ko zu $50 ke pesa poali baninga baleka na TV baloba que ba pesa ata kutu maite siko to ndimela nani
po baninga mosusu bazo reconnaître que ata mai ya pamba bapesa te basusu balobi makambo lobi eza lokuta mamepela ya recadre yo azongisi yo po nani oyo atangi na kombo ya moto ayelaka bino quelque chose petit ya nani oyo ya Karine Pala. Moi-même je me rappelle que tout comment on les appelle, les journalistes moko bayolo ba que ah tokena nous ko ça la reportage pa ya Karine Pala ya makambo ya ba répétition mutafuta kabango ezara komboka o mama nani atangi wana même kombo wana Marie-Jeanne Bolele botika okosela batu makambo eza bien to ba mikolo bokomeli bokoli si bana siko bana bino batala bino ba TV neni bokosela batu makambo wala ka pour chercher à nuire une personne qui vous a fait du bien pendant des années. Yo pe soko moni ko ça besoin ba sponsor ba ya. Créer pe eloko na moko bo créer rapete, hein? O créer pe eloko na o karachou na yo. To eloko mo ba genre mo boy to ta so banani ba roya. Déjà nanu ozo inspirer ba tu confiance ne loti. Ni yo ni Marina là ba bo organiser bo sali organisation moko boy ba tu ba roya te ba tu na bino théâtre moko ka ya théâtre ba ndimbe na bino te na ndimite. Il faut que batu mo peut-être ba sponsor mo to batu mo ba lata bino pena nzoto oyo ko pesa bango peut-être posa ba ya mais na ndenge ya solo yaya vous ne pesez pas en termes de poids en termes de culot boya na ngote même face à Karine Pala kaka Marie-Jeanne Bolole to Marina boyebi ke simba te zo télématé e bala na te ba bi ba sala comparaison na biloko ya même espèce et ba même genre. Mais bon ça la lokwa bon ça la comparaison na mutu moko boye aleki bino ko banda lelo ti lobi nom de Jésus. Donc bon meka comparaison wana te. Misala mabe na bino bosuki sango bisika bozala nango. Bosuki sango penza bisika bozala nango. E simba te. Ndenge bozawa na Marie-Jeanne Bolole. Doza sérieux. Na ne nyonso bo travailler na Karine Pala o bozala na karaoke lelo yo peno zoya o lingola o loba pe na Karine Pala ke e aosala ka makambo mo pona côté mo ba moni neti danger côté ngo ba côté nini faut expliquer bien côté ngo ba côté ni ba mona danger neti na ndenge nini o yebi que ndeka zana pe danger par rapport na yo o yebi to ke ne pe pai to zonga pe pai. Tango zo ba côté mo balingi alingi ba moni neti danger neti mo côté mo neti côté ni. Donc mutu azui ton na ye la muso azui ba mwanda ba mo pona ko concevoir eloko na ye ko oyebi pona ko sponsor eza passi hein. Il faut koma ba lettre musu to komi ba répondre te ozo réécrire lisusu ozo rappeler bango. C'est toute une administration hein. Le musu boyebi te yango boloba abongo. Les administrations mobima au monde na bazu ba komeli ba yo kanti sponsor aya biye la kasi yo pesa la yo na total soko sponsor a oyat bazwaka ba lettre boko concevoir ba lettre boko komi ba lettre boko ko kotisa kota là so boko ta 500 places là so mona ka 3 mute répondre boko ta 25 places là so ka 2 ndeko répondre. C'est un travail hein concevoir une lettre bo si ko concevoir ngo bozu bo chango bo fandisi ngo wana. Papa, pendant mobile, maman Karine Pala, félicitations papa. Misala nous ezo monana. Donc le ngoli pendant moi sinon nesika ba senjo pesi pendant forme. Ya ngo faut répondre à mobile ya bien. Il faut répondre à mobile ana ba valeur. Là musu na mbongo ka te, mais na valeur nan. Po ebele awa ba pona kaka pona mbongo, ba peso mbongo. Mozo tala te ke ba valeur ezate. Oza muto lati kitoko lati bien telemi wana metango ba dio fongola munoko lobo, obimisi buzoba. Mais quand tu es entouré de personnes qui ont la tête, ça te permet na mutu na savoir wana o créer mbongo. Ça te permet na savoir wana et puis ça yo valeur puis so pifo. Donc moi c'est à telemi à lati bien, à oloba bien, à réfléchir bien parce que mon bali moko azo accompagner azo memaye na ba dimension ba valeur moko bo. Mais boa trop bas. Ça prouve quel genre de personnes font partie de vos vies. Parce que ngai jamais mutonga na ofana na yena ba valeur ni saza na ngo wana akoko permettre nga na kende ko bunda na karaoke ata kutu mwana na finga ki ngai
Le fait que na komi na karaoke on a bundi bango ne so ba mona ndem mieux encore malamu na ke kanisata mwana wana poto ke samba na ye mais jamais na koko kene na kene ko bunda mobali na nga yoka ke mira ya bunda ki na karaoke po garçon na finga ki na internet ça n'a pas de sens na âge nini boya na ngo po ko sama nga on osala ngo te bino siko ba mama lo kwa bino ko sama mama ndinga ndeni bien que biso so ba mama mais bino siko za mama le ba mama male hein tozalaka mpe ere moko tosala tokaka tolukaka bavaleur bandeko tolukaka bavaleur bato bazo accompagne biso bapesa biso bavaleur c'est très important. Maman Karine parle tant que la maman comme ça la lelo on comprendre que à comment depuis un certain moment entouré d'une personne qui partage sa vie, qui a des valeurs, ou azola qui sait avec ce que tu es, avec le nom que tu as, avec la notoriété que tu as, tu peux faire mieux. Oko kende boyo, ko sala boyo, ko kende nango ba ndenge o. Ale bazu ba fandi na musuna mobile ne ba concevoir ba lettre, ba tindeli ba sponsor, ba komi ba tambolisi kende ko déposer, nani kende ko déposer, OK ko déposer ko na pas ba sponsor ba répondre. Marie-Jeanne va participer ta na kuanga la lipati. Oyemba mo bayoko nini la musutaka bandaka karaoke wana ebandeli wana soka benga kayo ke ndenge eza boya tocha bambongo na biso bongo lobi tokozoni ngo oya te po congolais jamais alingaka projet à long terme congolais alinga projet à long terme te congolais lelo kaka to kabula to panzana yango mona makambo na biso ke na musika te po congolais soka ya koti na likambo ya linga lia ka sikoyo alingi kolona azela bokela ngoma ekola te soko yebisi master na projet mo kitoko to cha mayele e simba atika na ebiso ngana kozala oh moko mona posa li projet wana esimi pe azape kaka après bandi obeto matolo so kabele siko mtu ne sa bien te ngabata mongo okota te la vie nga Congolais lingaka projet te Congolais lingaka combien bako pesa nini Ngumi hayebika koleka la notoriété ba omona ye ba kotala ye na TV Congolais linga bongo soko yebisi ke tosala keloko maleme ngana omona dans 3 ans 3 ans attends tu sais une année a obelela excusez espérance de vie na biso pe ata mais za mukuse et comment ça qui 53 ans okomona ye alinga ata oyoka te explication boy Marie-Jeanne Bololé, oye, na plateau s'il vous plaît. Oh, aon sala ka makamo po ba moni ndenge mo. Do yo lingi pena muta sale logo na ya bomele ngonzoto. Le musa impliqué na mobali na ina famille na ina batu na entourage na ye bakena basala ba nini o tibi yo matika na podium okiti bi o matina podium asala na ba projet na musu boko voyager bo kene place moko yo le muso participer na idée moko te ata na ndenge moko te sko lingo yo ko détruire logo muta sali des années après siko mutu wana tanga linga cha ordre a régler les binobo zonga normal binobo moni que non alinga za la mutasi la to linga sala po yango na nde oloba po batu mo ba mona e danger oh donc ngana sala eloko ngana bomi nzoto nde ngana za na chaîne nanga boyo yo Marie-Jeanne po komo leka na chaîne nanga ngai siko on ne faut pas perdre yango po yo komo leka po yo nani po yo na Marina na babota ba nani po ba figure kutu ya solo ba ebakata wana ba fandi ba figure ya solo bazala ba Thérèse o ba ningisa théâtre ba fandi Marie-Jeanne na Marina bozana musala ko sala c'est vrai que entre Marie-Jeanne na Marina là-bas Marie-Jeanne a un moi notoriété par rapport à Marina po nga pena nzamba o mona na lola ngana na tika hôtel théâtre Marina là-bas te azala pe a jouer pe ba principal bino boye bisanga na mona inante a jouer pe ba principal na ba film mususu ata na simba yango ngana tika ko mona Marina là-bas te nzambe na ngana lola oyo kanga soki nazo kosa ntamba punir nga na mona ina rôle moko te ya ouf ni komona ye na film penaki na zu film nazo tala boy film moko e captiver nga ya Marina laba na tala ina nute na ipete soki scène nani na ye jeu de scène na ye zalaka nini bino mo mekana ko expliquer mo pesa nga réponse jeu de scène ya Marina laba zalaka nini la musuku tu ya baolele na koyeba po ajwa mama mukolo po na mona ye pe na banzonding na mona ye pe na mo banini mo ndambo mais boza na likolo ya kotelema te liboso ya Karine pala par rapport ya notoriété ni liboso ya Thérèse ni liboso ya Gabi ni liboso ya nani ya ebakata batu wana basala bakoba ni liboso epela po batu wana basala makamu na mboka oyo
me bavandaka basilamaka basilami bavanda bango bie bayiba osamaka na bango kitoko be bakreera mpe baproblème te bango mpe bafingamaka te bino bokati bango bafingamaka te bino so mo bima neti ke bino boya siko ba plus star que bato nga na cité wana mame pela star monene koleka Marie-Jeanne Bolele koleka nani akolakisa bino na musala na nyonso kobana leo tilobi mukoyesa koya mafandi wana bango nyonso bamonaki acte bosalaki ezalaki bien te boye boye kotia trouble neloko mikolo bafandi et puis bozala ba mikolo na bino ya musala ya âge ya tout cela baza neni bino boko musu boza ba âge moko to boyi te mais ba oba ba ene na bino na musala pona nini te poni bozaka ba impoli et puis bon ba ben Marina par exemple courage à lo je le referai si ça se répétait un jour ce qui l'occasion nini oh je le répète si ça bon pardon je le referai. Tu le referas, maman. Omimonaka, oza nani yango. Na yebite so omimonaka bozala banani. Sérieusement, tous appena sérieux. Na makambo pena en termes de l'art, na mboka oyo. Marina la boy lote. Sincèrement. Bolinga nebo kita Karine Pala, mais Karine Pala a sali par rapport na bino. Na ekara ya moulayi boza nango. Ya énorme beau respecter. Beau respecter. Tant lo ba je le referai wana. Wana on manque ce ko ba o nyonso ba ene na on yo o ta yo lo bokoti théâtre na ba liza baza avant yo. Na ba liza baza avant yo. Mais bozu keto na minene boye na mona théâtre boye na impolitesse moko ya extraordinaire. Nde yango ebebisa musala. Nzamba limbisa bino Nzambe pena limbisa bino. Na ba comportement bozala nango wana na ba formule na makambo sala ka wana muta sala eloko na ye d'abord par rapport à âge ko ya mukolo na bino je sais pas trop ou bien boza ba âge moko par rapport à musala za ene na bino elikolo nango asali be fort na ye abomi nzoto na ye pona musala na ye ko ba place komi ale yo ko cha tout ba zongiso mutu ba cha règle parce que balobi nani esika nyonso ezangi règle et comme en jungle bacha ba règle ba imposer discipline yo ba imposer la kao discipline de poani po kuba to poani popo na nini yo ne mutala ba sponsor na makambo yango to nini mo ba minene bo misala ngai kamsa ngai normalement na lobarango mutu oyebi musala o sali mingi na domaine moko XY il faut ne ba fan ba yebisa o que yo sala que ya solo pena ningo zaboy oza icône na biso Marina Laba nanani boza ba icône te na eloko te boza ba vraiment sincèrement si je vous choquais bolimbisanga mais c'est une vérité bozali ba icône na eloko te poninga boza nanu bobimisi ata bana na bino ata moko neti Marina Laba kutu c'est vraiment jeune ayo jouer na scène ngai na lingi bato ba yebisa ngai lelo eza nini Marie-Jeanne Bolele wana musala na mulai ya kosala na no komite botuna bato basali avant mine botuna ba ebakata nde baningisa mokili botuna ba epela ne baningisa Congo na ba penepela banga ya bangadia dia botuna ba epela nde baningisa Congo botuna ba mbongo bango balia na musala oyo botuna ba Thérèse botuna ba ya no Thérèse botuna bato avant boye beta tolo na musala bokuti mikolo basala déjà avant bino mikolo na bino kana acheter mikolo na bino na musala mais bon na facilité à ko manquer bato po bato faut ba bouder na makambo wana o faut ba senga mbongo ba sponsor je crois que ça ba epela ba ibakata ba yano ba ya gabi bato wana bilongi wana tongo yo mona ngona makambo na yo moko lo ate ça va ba mama kalunga ba tu wana nde soki ata ba meki ata moko loba moi ndamu to ko comprendre bango bino boko loba te vous devez vous taire à jamais en plus vous taire à jamais vous n'avez rien foutu jusque là na makambo ya théâtre bo sali na eloko moko te bo na école moko te ya théâtre po bato na takeli bino ba na ba école et baza ba icône baza na école donc je enik na bango ezo eboti batu bino nani bosale eloko te
Yango na oloba kutu mwa ndambo ata ya mukie peut-être 20% na kopesa tata Marie-Jeanne Bololé mwa ndambo. Marina Laba donc yo ndongo za wana penza yo fozonga susu kenda ta ina. Osisi ko kende ina oyo kokota ta pa muyombe gauche. Osisi pa muyombe gauche ke pa ba réseau. Osisi pa ba réseau apo koti na moi théâtre moko boy po ba pesa po na yebi feeling ya jeune na yote. Na yebi yango te. Mais tala orgueil yoye na musa. Lobata na kiscience infirmière. Ça la ngata lolendo to ko comprendre. Po to yebi makamino sala kuna so tenga misaka bato ba dendo na otuba bango tongai. So ko sala bango nini to yebi tele muso pesa bato ba malformation na makolo po lolendo modelo na monate. Et puis tu veux donner l'impression que tu es intellectuel et que tu vaux beaucoup quoi. En utilisant les mots français ou en essayant de nous parler quelques phrases en français dans le plateau à jazz. Aïe, aïe, aïe. Moi, je crois qu'un intellectuel, une intellectuelle, il ne suffit pas de sortir des mots français pour essayer de vouloir impressionner les gens sur le plateau. Mais c'est plutôt nous donner un comportement d'une intellectuelle. Et ce comportement, entre autres, et ça, tes comportements, ok, bunda. Intellectuel ya solo akoko eba ko bunda na kati ya organisation ya batute ni nanda kuna ye parce que un intellectuel une intellectuelle a sa manière sa procédé et ça la différent ya batu mususu oyo ba ke classe te et à recourir na mente ayebi ndenge ni fois ça là selon la loi, selon les procédures, pour que contraindre moto azo finga anesi là, surtout que c'est ça qu'ils allaient ainsi de suite. Intellectuel atanga kabalo ba c'est ça qui a bilo kwana pour comprendre que muta fininga fona kene la procédure oyo. Na procédure wanande intellectuel a sauvage tel ko ningo zawana. Ok, donc buna na organisation mutu na siko loba te fala côté la bino po bino boyo ka bien ibo côté la po alem so perdre ba sponsor na a perdre ba tout o ba roya wana ba kima po yo Marie-Jeanne Bololé ozali topo na yo Marina Laba ozawana bino bo danger bino boleki ba tout nyonso boleki ba artiste nyonso o ba zalaki na kati ya karaoke bo pesa na sauter hein. C'est quoi ça? Vraiment Karine pas la sala qui bien ko benga na bino. Oh mona ngana na ya ko senga eloko na ndaku na ete. Bon ye de mona o sala eloko Marie Karine pas la ye. Yondo panzana ye. Pono ya karaoke, ya pa na yote. Là me suis pas ya rappé jamais. Eh pardon hein. Yango bata théâtre bo tchana moi ordre bo bimisata eloko moko boye pesa ancienneté nini oh nini fier donc pour mutaza fier na théâtre bi c'est la liste pour ba tunsu ba sala lo leso na musala na bino oyo mais biso mo to yebi ke nano accomplir eloko te mais ali nga faire croire biso ka accomplir eloko mais biso nyeso to yebi ensemble elle n'a encore rien fait foutu na musala oyo bakeni na ba second misala na bango bakeni kuna ko sala lango kuna bakeni sala ba désordre bo sala kuna ba yotia na kata misala na bino te parce que bolinga botia ordre na misala na bino ba comportement bitumbo ba ya nango wana muteko sala ke na ba ambassade ba ndopimela bino visa po bokoke ata bakoke bunda ata na ambassade et comme eloko moko ba bundi na ambassade ba pimeli bino visa pendant que bosali ba démarche pendant plusieurs mois plusieurs années pour le boke sala karaoke moko boye na Belgique. Bata boye ba komi na Belgique ba keko bunda. Tala makamba ko bimisa, tala pena batu, tala ba sendi. Pardon. Ba ya yo vraiment Nzamba sunga bino hein. Nzamba sunga bino. Na ba ngwele na bino bolingi ko zonga batu te. Vraiment bozarata na respect ngo Karine pala ngo bobenga lokwa muziki na bino wana. Karine pala kena asala na salongo. Asala na ba papa elombe na salongo asala na bata minene belé na salongo wana maintenant na mona ye na lolenso obino bo sala te basi la basala lolendo baziku tu bo sala lolendo te Marie-Jeanne ayo sala lolendo na plateau Marina Laba ayo sala lolendo na plateau Marina Laba tika ta meta pinga sala ta lolendo je pourrais encore comprendre hein par rapport à o sala kala je pourrais encore comprendre. Tikata ya sala lolendo bino mi balé bozana droit au sala lolendo parce que vous n'avez encore rien accompli.
bwana musala ebele ko se concentrer na musala botika keto na mutea mabe na makamba baninga Bellevue batikeli bino ye batu nyoso balongwa o bonyo bosala effort balongo batikela bino ye lelo boko mbozaka suna atante bo créer ta ya bo fo bozala wana bo na place okete tokozongisa bino wana boko fanda wana boko sala to na tante bo na tante na ndeni boko fanda wana boko sala na ye pian bo induire ye na berreur ebele azaki na kati ya kobunga ye na keto bino fale boya na motema malamu bocha bozi bosangisi 3 keto bofandisi yango place moko libanga keto ebimisi ta lelo botindi moninga na kati ya libulu bolobaki boaso na tante boya très occupé casting esengi ekosenga bino casting wana bokobimisa mipiku na bino ya kekemba wana bokosala kie botalanga mokili nde ezalaka moninga komi na panta mabe bino bokomi su na tante tanga ye na panta malamu mama olive akeye azongi bozaki na ta bozala wana na oyo ya lisusu bachao